Saint-Esprit, tango yokaka Saint-Esprit, elingi lobake esprit ya sainteté ou bien esprit ya Nzambe. Alors, c'est quoi tu dois utiliser comme mot esprit. C'est quoi esprit présent ezali nini? Pour tozoa éclaircissement ya bien. Alors que Ancien Testament bakoma yango na hébreu. Et puis Nouveau Testament bakoma yango na grec. Amen. Si on a hébreu, esprit babengango roi. Alors si on a grec, babengango pneuma. Mais or roi na pneuma elingi loba souffle. Souffle ezali mon pepe. Mais or mon pepe ezali nde pema, o to pemaka. Donc tant oyokaka esprit ya Nzambe, esprit donc ezande pema oyo pema kamikolo nyonso. Donc tango loba wana ke molimo na Nzambe kita, siko zoloba ke pema kita. Anteta yango ka wana nde ozopema na. Yebisanga place oyo mobikisi azali présent na kati na bomoi na yo te. Alors siko tango bazoloba ke être rempli du Saint-Esprit ezali siko ko activer ba cette fonction oyo pema na yo esalaka na kati na nzoto na yo.alité, ce que vous comprendre de vie, il faut comprendre ndenge nzoto na yo e fonctionnaka. Parce que kotondi sama, tango bazo utiliser na Bible le langage ya kotondi sama na nguya ya molimo santu, ezali tout simplement ko activer ba cette fonction oyo pema kana yango et ça la kana kat na nzoto na yo. Yango wana Monique famille à école de disciples za ma pamboli makasi pona biso nyonso. Donc mon pepe oyo pemaka yozo kanisa izali loko pamba. Mais mon pepe wana nde yango de babengi nzambe. Donc ozali na vie kaka pona souffle wana. Donc souffle wana mon pepe oyo pemaka yango ne babengaka vie. Ce qui mon pépé ezalité vie ezalité. Alors mon pépé wana yo kaka mon pépé oya mona na kate na kati na vie na biso na kati na nzoto na biso ezana makambo ebele o esalaka po moto akoma capable ya ko vivre na kati na mokili tozali. Est-ce que vous comprenez place où tokiti vraiment? Tokiti na place moko oyo peut-être ils ont fait ça sens mon côté mon pépé ka boende ko sala ke promesse nzambe ko kisama na vie na ngai mon pépé ka nde ko sala ke nazala molongi mon pépé ka nde ko sala ke na ko kabando kinyoso tu ya famille. Est-ce que mon pépé nde e ko sala ke makamo nyoso tu na vie na ngai etambola bien? Parce que na yebi ke ndenge tozali awa toza ko s'entendre na likambo moko boye. Menzoka likambo yango ezaka pema oyo zo pema na yango. Yango na moni Bible ezoloba ke Nzambe utilisaka babiloko ezali faible pona ko confondre bato bakanisa ke bazali mayele. Eloko oyo babengi mobikisi ya solo ezali nde pema oyo pema kamikolo nyonso. Na nzela ya pema nde koyeba ba fonction oyo esalaka ke okoma capable. Parce que pema nde esalaka nyonso. Soko moni boxeur azo préparer compétition, a se préparer ne po pema na ekata na te ezala nde molai. Siko moto oyo akoti na kati ya vie ya mbangu ke pema eza mokuse aokene mosika te pi akoganye pete. Moto oyo pe azali un boxeur. Soki ezona pema ya molai te aokoka te akolonga pete akotika pe kozala champion na vie na ye te. Donc ezolakisa ke mobikisi ya solo ndeko na ngai oyo apesaka yo lobiko guérison ya maladie nyonso ezaka pema oyo ozopema na yango.
moto oyo azopesa yo kimia poza na kimia ezaka mopepe oyo opemaka na yango. Moto oyo azosala ke oza na esengo ezaka pema oyo eza na kati na yo wana. Siko tango tokota sikoyo ya komona ba fonction ya pema wana na kati na bomoi na biso. Ndebo comprendre siko ke ya solo ba mema biso musika ya pamba. Solution na yo ndeko na ngai ezalika place oyo ozali. Mobikisi azalika place oyo ozali. Oyo abatelaka azalika place oyo ozali. Oyo apesaka esengo azalika place oyo ozali. Ozalaka na ye bisika nyonso, olalaka na ye, olamukaka na ye, otambolaka na ye bisika nyonso azali toujours na yo. Premier démarche ya mwana ya Nzambe nyonso, il faut ezala spirituel et non physique. Kotondisama na nguya ya Molimo Mosantu ezali moto oyo azo vivre lisusu selon l'extérieur tema akomi vivre selon l'intérieur. Amen. Pour comprendre vie otozo vivre, il faut comprendre le fonctionnement ya kati na ndenge fonctionnaka. Mopepe nde na kati na vie na biso nezo sala ke ba organi nyonso tout ezala opérationnel. Amen. Mopepe siko bozomona siko place oyo mopepe aza mobikisi ya solo. Bomona place oyo mopepe ezali solution na nyonso. Bomona place oyo mopepe kande epesaka ilonga.